Jérémy, Malachi, oh, Fongola Mester. Oh, Kende, d'abord, ma mère, n'a pas témoin de Jova. Toye, Bivina, et Moussa, ne copé sa baba vexé. Beaucoup de temps, n'a pas témoin de Jova. N'a yon qu'un goût. Quand il y a pas de mambo, n'a pas témoin de Jova. Bon, le bango. N'a copé sa passe à l'invexé, tout en un apocalypse. Autant à la thé, passe à l'air au yébi Bible, pour t'en en goût. Chose grave, tu es par la Bible, mais tout ça, on a mis ça, tout le monde, le la journal. Na alo babo na ba pasteur. Ko ba ba vexé mele côté ya ba tezate ko ebi ko ba nzambi. Pasteur ale na jugé yoté. Mais pona nga na buzoba na nga, il a fallé bozonga na réunion. Bo so ali so na réunion et comme na réseaux sociaux. Pasteur Kiziamina, papa na zo peso peka conseil. Prochainement biloko bo ko perd d'énergie té pour ça la bodio. Ko perd d'énergie té ko pour ya ko répondre. Kende li bo so nzambi. Pasteur Kangamir. Yebi sanzambe posa mutema eko mama balo mama bepona bino bakuta bino na ngote mawana bato mokili se balo bi mabepona yo oflame pourquoi balo ba mabepona yo te yesu mwana nzambe kutu bafinga kai aza mwana Joseph Marie de bazaka na mwana yesu mwana nzambe bando sasa na bango yesu mwana nzambe kritika keti lelo mutu penza azobela teza makasi Mazo finga nzambe ngabi makamba banzambe na bino wana na linga ngote yo no yoka ngote parce qu'ils aiment na respect ebeza na batu musu na vie baza songe ba miye ba teke ba songe neti pasteur ale première fois na yoka yo eh mais qu'ils aiment na déjà kombo atongo congolais ni ebi qu'ils aiment na teto congolais kombo atongo sko biloka ba pasteur qu'ils aiment na niveau songo za nango okosa lo dioté oui Oko salo diote, par rapport. To qu'est-ce qu'on a bonzo, to pasteur Kiziamina. Wa bel homme, wa mabete, wa responsable, wa marié. Oui, comment on appelle moi noyo? Bon, on a évité que bon, on pèse en mona, moi genre, fille, moi jamais, au mona, les doussous qui t'ont relégué, on t'a appelé ça, ça va dire pas ma douceur dans la bonne. Au mona, fille, mon boye, au mona, danger, les doussous, béba. Au mona, fille, mon genre. Nel Sarabino, quand t'as la moutou, t'es au mininzo, ton assistant à ma carte, t'as appelé ça qu'à conseil. Pasteur Kiziami nana pasteur Alain nana fini pasteur Alain te na lobité ka pasteur Alain Kosi na fini pasteur Kiziami na te na lobité ka sala ke kobo agiré pona zone so dio ba kreis mabayuka agiré lobi a simbaté a sala ngote so ka sala nzambe ala kele mabé pasteur loko la conscience na yue yebi papa Kiziami na ko sala e loko te falo pese longi na mir O kangi miro lobi nzambe na eko mitike pa na yo. Nzambe yo ki saba yini na nga soni. Pourquoi humiliation ya boye na communauté? Est-ce que tu ziami na nza na mutu to si na bonde la nzambe yo ki pe. O sale grâce à biki ata la malade. Nzambe kanise la nga na livre souvenir. Ata ne loko moko. Nzambe tala batu bako finga nga ki ziami na. Komba ba parent ba pesanga mais li kolo nango ba koloba mosali na nzambe kombo no pe ko tangama papa épargné ngai kombo ne tangama te pasteur tala ba victime moni ngai irene ona ko yebisa bino ngai irene masiando ki première fois na yebisa bino nga ba sela ngo dio na vie nga na kenda Kinshasa nga ba simbanga na fo chéri odio wana epanza na monde c'était toute première fois na yebisa bino kambo dio oui Nga masiandoki, basale langa audio. Eza moma o na eba nakana wili musheni kwa da mboka. Na mawa ya pasi ya mafinga nanga. Nga ireni, basale langa audio ya 14 minutes 49 seconde. Bafinga nga na fason nyonson. Batreta nga na zambe mina fesi moko. Fesi moko bakata. Nga ireni masiandoki. Na rezo sosyo. Na zwa bakomba. Nga ireni. Komba wana, ya nanga za pasteur awa. Azwa kata yanko liye, ya nanga bande ko liyate. Ao liyate. Muta bande ko konsole nga na vi, ezaka mobali nanga. Albaka balo bambe pono bakuto na ngote, na yebi yu, ko landate. Soutien na zwaka, ezalaka ya mobali nanga. Na zolo ba sembo. Na pasi wana bimisa nga mema, abi toke tambola na Turki. Premier fois na ke Turki, na ke nana mbali nanga. Abi toke beta tou na Turki. Po sante ke na oke Musala, na za na place nanga te. Na niveau wana ndo ke Musala, na kuta na kana mutu wana na nzela. Mbele ona za wasa mabili. Na yoko pasi nde pase ki zami na oyoka. Na oko sabino te. Me, koma ki na tamo konga binzambi. O eza siko elevasyon.
Nzamba pambola Jean-Paul Mayata de la foi. Nzamba pambola passé Herbie. Natanga valé à Baka. Na monaka logo kwa Nzambi. Nzamba pambola maman mokazaka na Lille. Maman Deborah. Na potre bienvenue nous vambou n'États-Unis. Na valé nanga ya Baka. Nzamba tiela nga ka basel na Nzambi. Loke soutena nga yangwana. Batu nyoso maman toyo kyo diyo wana. Mobalo abimi na mwasa kolo ba makambo abongo ti. Epe lobela mobalo wana ba mason Jezebele. Na ebisa bango papa. O moni mwana mbalo wana vya banda ko benga tantine. Soki na bon moy na rende passé ki zali na ka oloba lo na oloba ma bele zo yo ka mukile zo yo ka ma pate zo ka ba na nga balali. Soki na vi na nga irene masiando ki garçon wana aloba ta na lingi yo. Ta je t'aime. Ata bizika kaya. Bonjour papa. Boni bozabe. On to tia ka ata poe na nzela. So ki to tia ngo. Na senga ande pase ki jami na senga. Men nga si kon chose grave na banan zambe. Nga na okufa na emilie. So te fona mwona di kamwa. Nga. Pase ki jami na kene van zambe. Zwa komba muto wako soyo makambu koma na papie. Bwaka na congelateur. Bata la bavina bango. Banda batu bazela kwa yoka irani masendoka bakopo adio wana loona profite a koza li kamba pase kizyamina ba potanga buzo ba ya fresh ba sale langa odio moko ozo mona ke oh muto azandi boma toza normal e bani ndeni nini zwa kiye akani seki nini poko mana nivoyo na mona kike na komi na suka nzo eza ki suka te pase gele fwa ebisanga bi mama. Au moins l'élévation, il y a un peu de bitumba. Bande konanga lo na zoe sabino sincèrement, nzambalo la oyo katoa butu, ma finga wana salanga. Ma finga wana e salanga na vie. Na komé lo kwa star. Non, qu'en de France, eh, maman Irene, viens de ma soko mi balé. De son nzamba balo, ba kaza ra li soko moro bo limbi sa rapoe lo ba ki bongo. Eh, maman Irene, ono mwa se ki tro gansoa moute, ma be. Yé ma se vile ba zarande nini. Nabikola kumba mboko mo comprendre grâce à ma finga na lo nazar masiandoki pena ma finga na nga Irene lelo na ode voile na za mama mapango pona ma finga na e esala ke na mona batete ndai maboko bank e fongola na ba porte moko na vinga masiandoki onji mate ya ngona lo baka na elevation yo se fo bitumbe ya ngana bunda bitumba dale vide na ebi sanzamba lola. Yo sala, pena ana confiance en Zambi wana. A sala loko moko na vie na binzambe baziango. Eh, toko na ta binzambe baziango lo pa na lo ba binzambe moko wana luka mususu. Na binzambe moko wana ponga na kenda bongo na Yesu masia. Nga. Tala naza muta masumu, na muta kotonga, na muta kofinga, na zala kanzunzu. Me kindumbo ba potanga na vie. Tala bazo ba bandima baze. Lokuta nzo ba ndima ka basa ba doka analyse te bazwa nga ba komeko kufinya ngati na bemission. Telema totala yo ozali soko moko nga na bemission nga masendo kinga Irene na fingama. Meta nza ba ndiko tombola nga. Tala na zo mata bandeko lo na koma na pe. Ata na zangi ba million. Ata na zangi ba dollar. Ata na zangi ba immeuble. Menda ba pesa nga te manza ba manzanza. Oye zake na vandi pe na fin di mwana recevoir. Nga masiandoki. Grâce à ma finga na ye. Do ma finga ane komi sanga star. So ki bo remake na chaîne na nga. Na koma ki na babone ebele. Batu bazo ya kotala nga. Na biti nini ba yoki odio. Ba mwona siko fi ya ngo andeni. Nga bia nzamba bien. Nzambe soka be itilize mutu mwa pa tombo lwa o itilize yo. Pase ki ziamina ozana mabongisi. Paro obeta so ki na star nande na zo yoka. Tango yebo zobo misa ba milulu mususu bitumba pe yaka. Na lobite ke ba kose liyo. Po ngana temwanyo ya ngayi. Oya ngana lobaka. Soki na salango. Na oloba na rezo sosyo. Lobi na osko bete sote ngana okufa. Nzamba yoki. Mabele yoki. Mukile kangi. Soki nga irani masiando ki na salango. Na odyo mwana mbali wana. Mbisola suka na bete na rezo sosyo yangu. Lobi na ola mukati. Na tie nzambe na lola temwen. Na tie mokili temwen. Première fois que vous avez la rabo yoke logo, la bimisha ou lelo. So ki nga ma si ando ki na mwana mobali wana, to sale loko, to to tiana ka ata li toya pamba, to sale teme ali nga nga kaka, aye bisa nga ata bêtise, ke mama Irene, omoni ke na shepe la rana yo, so ki ata ma toy na nga yoka bêtise abongo na vi,
Bon, moi, d'abord, mon amie, elle dit cela sous canabé télévisé en haut. La sirène, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Et ça, la rapace. Ba potayo bouzoba. Et puis ça, ba mbendre, ba mbakasa. Autorité, elle manque, maman, il règne. La kofinga, elle n'a pas de diaboué. Ba joie, ba espace. Mais ba tango, le loba, ça, la rapace. Ba combe, ça, congélateur, na si. Ba, na. Eh, nous avons pas pambou la bino.